donc tolobela ki hôtel ezali esika ezali place au esprit ou bien ba divinité ou bien l'esprit ekutanaka pona kosala ba sacrifice na banzambe. Toza na botel, toza na deux sortes ya botel, toza na hôtel ya nzambe, toza na hôtel ya diable. Amen. Alors hôtel ya nzambe epesaka vie, mais hôtel ya diable ememaka kufa, ememaka vraiment destruction, ememaka kufa, ememaka makambele ya mabe. Alors hôtel ya nzambe ememaka vraiment la vie ebikisaka ekangolaka. Yango moni na tanga kala ba sacrificateur bandaki kosala na hôtel ya nzambe bandaki kosala na tabernacle. Tabernacle eza signification hôtel ya nzambe. De tabernacle ya nzambe ezalaki na trois parties. Ezalaki na lieu, ezalaki na parvis, ezalaki na lieu saint, na lieu très saint, esika vena ba sacrificateur babandaki kokota pona okende kokabela nzambe, kotumbela nzambe bambeka. C'est ça hôtel. Donc yango tozobaki hôtel ya nzambe ezali, ya diable pe ezali, esika bapesaka ba sacrifice na bango. Donc hôtel ndenge ezana elobaka na makila, esalaka na makila. Alors ya nzambe, hôtel ya nzambe esalaka na makila ya Yesu. Makila isi se sopana wana ezana ezosala butu na moi pona kobikisa biso. Mais hôtel ya diable esalaka na makila ya batu. Donc esenga makila ya batu. Yango tomona temps oyo tokomi monde a ténèbres fermé telemi tozomona diable azo sacrifier batu bazo kufa makila bato ezo sopa na makila na bato sopa na kena hôtel ya diable. Donc tozomona na mokili pe diable aza pote mokili eza sous puissance à malin. Alors diable na ba envoyer no bazana mokili bazo ko sacrifier ba tete botel bango partout botel la diable eza partout na mokili o ezo senga makila bato eza na ba famille, eza na ba pays, eza na ba village, eza na ba quartier, eza partout. Surtout ceux qui vivent na bovandi bien boka na bovandi eza na bokiltisme, eza na bato ya misala mabe en tout cas botel ezalaka mingi. Yango tomona ba makambo mabe ezalaka même na mabote belé botel ezali. Ya banzambe bakoko basambelaki, bakoko musu basambelaki banzamba bikieko, misu basambelaki banzamba mai, banzamba zamba, banzambe soki ya modele nini basorte banzambe ezebele na mokilio. Mais le véritable nzambe ezaka oyo akila likolo na se babingi Yahweh. Banzamba na nyonso mokilo bazana bango bikieko, bazana bango mabele, bazana puissance, bazana eloko te. Donc boteli ezali pe ya diable na sima banzambe wana. Yango moni botel mingi ezana ba famille pe ezana botel. Alors esengaka hôtel ndenge eza neti ya diable esengaka penza ba makila. Alors soki na famille na bino bozali hôtel ezali wana ya diable ou bien na ville bovandi bien na pays bovandi botel ya batama ya diable ezana bato bazana bakisi bazana ba magie bazana botel na bango. Esengaka ba makila ya bato esengaka vena ba sacrifice. Yango moni ou bien soki mutakie pe panganga akende koluka kisi ou bien que nozwa kisi ya kobota kisi ya kobala kisi ya succès n'importe quel eloko ya keli panganga kende kosenga zwa. Alors nganga fa pesa eloko wana akosenga enanu sacrifice kuba kende akosenga e sacrifice. Nganga pa pesa ombongo apesa o libala apesa o mabota apesa nyonso yoso koluka ou bien po o rené na mokilio koma ministre koma soki président yo koma soki nani na mokilio ava pesa o biloko nyonso yoso lukosenga panganga basenga kanini sacrifice. Alors yango moni siko basala kanini po bazwa sacrifice ba ke pesa no tena ba sacrifice ni esenga basenga batu yango moni basala ni ba mvutaka batu mona ba komi ko mvutaka batu azo mvutaka batu batambulaka mabe batu basala batambulaka mabe ba kwa ko mvuto komi ko tambola mbo komi ko tambola na masumu po soko zo tambola na mabe komi ko tambola na masumu nzamba ko pesa o mukongo. Alors diable siko mutakozwa porte ko kota pona ko détruire yango moni bato wana basimba bakisi batambola mabe ba mvutaka batu bazo mvute batu na mokili même na ba famille mona ba bomona famille na bino batu baza mvute batu balingi nzambe te batu bazo tambola na mabe bazo sala ka misala mabe po nini ba esprit ezana ezoko mvutaka batu basala ka mabe po tanga basala mabe nzamba kopesa mukongo bango siko bakozwa nzela ya kokota po na kozwa ba vie na bino kosoko boma yango ko détourner ko pesa ba sacrifice no tel na bango ya diable po bazo ba succès bango ba régner bino bozo kende ba sacrifice. Donc hôtel ya diable ememaka makila ya bato mais hôtel ya nzambe ememaka makila na Yesu. Donc biso tozali biso tondimeli toza bana hôtel ya nzambe ngai na bino mokili oyo nyonso bandimeli Yesu Masiya baza bana ya hôtel ya nzambe. Donc hôtel ya diable hôtel ya kindoki ya masumu ezala ya famille na bino ya banzamba bikieko botel nyonso eza ya mokili oyo ya diable eza na pouvoir likolo na oti biso toza bana hôtel ya nzambe to sacrifiaka na hôtel ya nzambe to sambelaka na hôtel ya nzambe to participaka na table hôtel ya na table ya sene na kati hôtel ya nzambe. Alors donc hôtel ya nzambe vraiment ezali
ezali epesaka vie epesaka bomoi. Alors hostel pesa na basorte beneti biso pe bato nzoto na biso ezali hotel. Nzoto na biso bato ezali hotel. Esika to sacrifiaka nzambe makabo. To pesaka nzambe bambeka to tumbelaka ba sacrifice. Yango omoni tangu Salomo ayaki ko bâtir église. Tangu sana ezali na 2 Chroniques chapitre 7. Tangu Salomo ayaki ko bâtir église pour na Seigneur to kendo ko tanga yango pour na komona ke nzoto na biso pe batu ezali hotel ya nzambe esika ko pesa nzambe ba sacrifice. To ke na 2 Chroniques Toke na 2 Chroniques chapitre 7 verset 12. 2 Chroniques chapitre 7 verset 12. Natangi na kombo na Yesu. Verset 12 na 13. Je lis au nom de Jésus. L'Éternel apparut à Salomon pendant la nuit et lui dit: j'ai exaucé ta prière, et j'ai choisi ces lieux comme la maison où on devra m'offrir des sacrifices. 13. Quand je fermerai les ciels et qu'il n'y aura point de pluie, quand j'ordonnerai les sauterelles de consumer les pays, quand j'enverrai la peste parmi mon peuple. Toketi na 14. Si mon peuple, sur ce qui est invoqué mon nom, s'humilie, prie et cherche ma face, et il se détourne de ses mauvaises voies, je l'exaucerai dans les ciels et je lui pardonnerai son péché et je guérirai son pays. Amen. Omoni malubato oti kotanga. Tangu Salomo asisi ko bati ndako ya Nzambe, asali ba sacrifice po na Nzambe, Nzambe abimelaki ye na ndoto. Nzambe ya koyebisa ye Salomo, namoni ndako oyo batiri po na ngai, ezali esika ya ba sacrifice. Deza place ya ba sacrifice wanda ko pesa nga ba sacrifice, soki neti, soki na kanga likolo mbule beta te, ou bien soki na bato basali masumu na tindi maladi, ou bien peste maladi beta mboka. Soki batu baye na kati ya temple wana, baye na kati église. Baye na kati église, donc na temple wana. Na kati église po na ko baye ko bondela. Baye ko mikitisa. Baye ko mikitsa po na ko bondela nga po na ko tika mabe ko epai na ngai. Batiki mabe na baye epai na ngai nga Nzambe na ko ba prière na bango na ko guérir mboka na bango na ko guérir bango na pasi wana maladi wana peste wana na biloko wana. Alors temple on Nzambe azolobela na Salomo oyo ezali nzoto na biso. Eza nzoto na biso venza ne temple vraiment hôtel ya solo oyo l'équipe hôtel so za nzoto na biso hôtel yango so mona même Bible ezoko recommander biso avant ko kende ko pesa makabo na Nzambe, avant o kende ko pesa sacrifice epai na Nzambe, avant oteya, avant o adorer Nzambe, avant yembela Nzambe, avant epai na Nzambe, faut réparer na nota na nkati na yo po hôtel ya Nzambe ska Nzamba vanda. Faut ezala malamu tango so kende ko pesa makabo pa Nzambe tango zo epai na Nzambe faut tana nkati na yo. Soki omona oza na ba problème na batu, ou bien soki oza na makambo, oza na bakanda, ou bien osala kelo moko ya mabe, en tout cas réparer yango na liboso, réparer yango na batu, bien réparer na Nzambe. Fuka mi vemo sengi ba pardon, oleli na Nzambe omikito sengi ba pardon, prier Nzamba limbisa yo. Après okozwa sacrifice obongisi pe na batu yo osala kini ba mape, après okozwa ba sacrifice oke ko pesa opesi pa Nzambe na bomo ina de sacrifice eza otopesa pa Nzambe eza kati na biso. Yambi belobi na psaume 51 sacrifice o Nzamba lingaka et sacrifice o esepelisaka Nzambe eza ba holocauste te mais eza un esprit brisé. Donc eza muto aza brisé, donc muto aza brisé, muto aza na komikisa, muto aza malamu liboso na Nzambe. C'est ça ba sacrifice Nzamba lingaka. Donc kati na biso. Donc nzoto na biso vraiment ezali temple ya Nzambe, ezali hôtel ya Nzambe et sika topesa Nzambe ba sacrifice. Alors tolobi ba hôtel ezali na deux sortes, hôtel ya Nzambe na Satan. Hôtel ya Nzambe pesaka vie,
Hôtel ya diable me makakufa yango tozomona maliwa na mokili pona ni baliwa ba maladi ba pasi masumu bato bazo souffrir bato bazo lonoko pona ni hôtel ya diable za na kati ya mokili ezokoloba ezosenga ba sacrifice butu na moi po bazo ba succès na bango kuna na monde ya ténèbres po ba rene kuna na monde na bango ya ténèbres po ba réussir po ba sala makambo ebele ba oluka ba sala na mokili ba senga ka ba sacrifice na hôtel na bango ezosenga ba sacrifice ala so bazo ba sacrifice na esko bato so ba bomi bato makila wana ekia na monde ya ténèbres baki komela on kuna baki sala ba sacrifice na bango alors yangana mais hôtel ya Nzambe pesaka la vie alors tokendo kotanga yango tokendo kotala yango na Genèse tokendo tango na Genèse tokendo tanga yango na Genèse chapitre 8 ndenge hôtel ya Nzambe pesaka la vie donc eza pona biso pesaka biso la vie hôtel ya Nzambe tomoni makila eso tango esopanaki na hôtel ya Nzambe tango esopanaki biso pona mbala mo pona libela biso pe tolibiki sino lelo tozokobika tobiki na nguya ya Nzambe alors tokendo tanga yango na Genèse chapitre 8 verset 20 Genèse chapitre 8 verset 20 ce qui moi koluka ngo zato komi botali après Genèse chapitre 8 verset 20 na tangi na kombo na Yesu Noé bâtit un autel à l'Éternel. Il prit de toutes les bêtes pires et tous les oiseaux pires. Toutes les oiseaux pires. Et il offrit des holocaustes sur l'autel. Tomoni Noé asalaki saka bata belobi Noé ayaki kosana bâtir hôtel pona Nzambe après déluge abataki to après déluge. Tango déluge salami batu bakufi ne tobike batu bakufaki na tanga Noé na mai ya cause ya masumu. Mokili mbe kufaki na batu na banyama bakufaki mutabika kikake zaki Noé na bana na ye na mwasi na ye na bana na basi bana na ye babika na mo banyama o Nzambe ebisaki ezo ba biloko be espèce botia na kati ya arche bangana mutu babikaki. Alors après déluge tango déluge eko sila mai eko kauka na mokili Noé babimaki su na mokili bazonga su na mokili. Alors Noé asalaki nini pona ko restaurer makambo po Nzambe changer makambo nini Noé asalaki yango Bible lobi abayaki ko bâtir hôtel pona Nzambe abati hôtel azuba nyama o ezali pire azuba ndeke azuba nyama abati abomi bango asacrifier bango na hôtel wana atumbi bango mbeke pai na pesi bango mbeke pai na Nzambe. Alors Nzambe tango ayoki na likolo kuna sika Nzambe avandaki tango ayoki solo na ayoki solo ya mbeka wana no watumbelaki na hôtel wana Nzambe aki ko sentir toke ko tanga ngo tozo ko continuer na verset 21 tokei l'Éternel sentit un odeur agréable et l'Éternel dit à son cœur je ne maudirai plus la terre à cause de l'homme parce que les pensées du cœur de l'homme sont mauvaises de sa jeunesse et je ne frapperai plus tout ce qui est vivant comme je l'ai fait. Pona nini Noa atumbela ki Nzambe azwi asali hôtel atumbeli Nzambe mbeka. Ba sacrifice apesi pa Nzambe Nzambe tanga yoki sacrifice wana hôtel wana ezoko beso pesa sacrifice mbeka solo kitoko. Nzambe sepeli mutema Nzambe sepeli. Nzambe alobi te yamoni Nzambe alinga ba sacrifice. Sacrifice siko biso Nzambe alinga ka o Bible yambe ezola biso na psaume na bo Bible biso na psaume sacrifice Nzambe alinga ke zaba ba lokol biso to kansa tamuso ozuka makabo ko pesa na Nzambe me vino moko yo mto soke tumbela Nzambe mbeka vino salite mbindo osoke tumbela Nzambe mbeka yango te sacrifice asolo Nzambe alinga ke za ozo utakata mutema na yo na ndenge ya solo moni mbeka no watumbeli Nzambe mbeka oye uti na kata mutema na ndenge ya solo Nzambe yoki solo wana Nzambe yeko se repentir alobi te ndenge na ndenge sali boyenga Nzambe na koboma lisu mutu te na koboma lisu mutu na mokili o te na komodi su pe mokili te na koboma su mutu na mokili te
po muna yebi déjà que sikoyo mutema mutu eza mabe depuis jeunesse na ye de mutema mutu eza mabe alors nakoboma lisumu mokili te ndenge nauti kosala tour oyo na mai ozomona nzambe ya kose repentir akomodi su mutu ta koboma susu mpe mokili te akosala su ndenge asalaki te na kanda na ye ndenge abaki na tanga Noé akosala yango lisusu te nzambe ya kose repentir à cause ya botel à cause ya basacrifice Noé apesaki na hotel donc hotel elobaka yango hotel egangaka yango botozoba botel mingi elobaka hotel ya nzambe egangaka eloba malamu mpo na biso ozomona tala no atumbi sacrifice na hotel ya nzambe gangi elobi makamalamu mpo na biso nzambe alobi makamalamu mpo na biso ozomona hotel ya diable pe ezala bongo soki bapesi basacrifice na bango hotel ya diable pe gangaka elobaka makambo sikoyo mabe mpo na bato yango tozomona mabe ezolanda bato na mokili oyo na bafamile eza na bahotel eza mpe na makambo mabe ezolandaka bato omona ata mosu bamalédiction ezolanda bato mpona ni botel wana ezokoloba mpona ni so bato mabe batumbi basacrifice bapesi basacrifice ya makila ya bato na botel ya diable bapesi hotel wana sikoyo ebanda koloba ekoloba nini mabe mpo na bato po diable asa muta mabe ta musu ekoloba famille na bolelo ndenge nzambe nde topesi bino bapouvoir topesi bino bambongo topesi yo régner na libota na yo ozala nzamba libota na yo ozala chef libota na yo alors na famille na bino bato bando bala te na famille na bino bato bando so babali kaka mabala ni bando kufa ubia ta musu so na famille na bino bato abali mabala na fe kufa soki mobala abali ye akobota te soki aboti akovana na mobali te donc eza na bacondition ebele yango tozomona bakiselibe ezokolandaka batu obala bomobala alingi kosentir yo te kiselibe ememaka bapauvreté ememaka mpe trouble ememaka koswana bitumba na kati ya bafoyer nyonso wana tozomona bafoyer ezozala détruit ozomona baswanaki mpo na mbongo oyo mpo na mobali asalaka te oyo mpo na mobali azoyoka te nyonso wana eza babiloko ya kiseliba ezokoreklamaka mabala bato na nsima ya nini na nsima ya botel ya diable mte ezokoganga ezokoreklama mabala bato ereklama basante ya bato omona bato bakomi maladi bahotel esengi ke lokola biso topesi bino topesi bino topesi yo pouvoir topesi yo boye alors bato na famille na bino bandobela bato na famille na bino bandobela on tozomona bamaladi na bafamille bamaladi ezolandana omona boza maladi oyo eye esili maladi ekomi kolanda bino nyonso bino bato nyonso libota bokufa kaka maladi moko c'est ça botel soko omoni boyebaka botel ezali ezosala babiloko wana alors faut qu'on se leve vraiment qu'on renverse botel wana eza na botel bozobelaka malade mona maladi na bato 10 bakufi nango na famille bato mpo mona ignorance bazososola te nzoka eza na botel eza na kati ya libota bino nyonso bozalaka na pasi moko wana ozomona souffrance wana ka pauvreté na pauvreté na libota bobonga te bino nyonso to bakanga bino botel yebake botel ezali ozomona botel memaka destruction memaka kufa memaka malédiction ememaka makambo ebele ememaka kibowumbu bokoma bowumbu botel ya diable ezodétruire bato na mokili oyo ozoyoka Bible lobi na Juge chapitre 6 totangaki yango jour wana ozoka na verset 1er na 2 tobaki bana Israël basalaki oyo ezali mabe na miso ya nzambe nzambe alivraki bango na mboka nzambe alivraki bango pendant 7 ans bien 8 ans na maboko ba mandia alors le boko ba mandia ezalaki puissance likolo ya Israël ozoyoka ezalaki puissance bandeki kobeta Israël banyokolaki Israël vraiment à cause ya nipona ni botel ezalaki na bafamille na ezalaki na kati ya bana Israël botel ya diable donc hotel ya diable soki eza na famille bien eza na quartier eza na mokili wana komona bato kosouffrir bato konyokwama bomona bapasi bobota makambo bala makambo malédiction na malédiction ça eza bapuissance ya botel ya diable mte réclama bato mais hotel ya nzambe epesaka vie yango na pesi touti kotanga na Noé na Genèse chapitre 8 oto touti kotanga ozomona no watanga moni mokili ekufi mokili ebebi atikali ka ye moko nyonso ne pona nzamba asala sutu quelque chose nasala nini pona nzamba asala makambo alors asalaki hotel apesi basacrifice nzambe solo wana nzambe yako se repentir alobia komodi su mutu te akomasa mokili te nzambe alobi atanke moi tanke mokili banda koexiste tanke mokili banda koexiste mutu bato so baloni biloko na bango mbuma na bango ebanda kobota kaka ebanda kobota amen de nzambe yako se repentir kako malisu mokili te à cause ya botel donc hotel ya nzambe elobaka malamu mpo na biso alors eloko eza important fo tosalaka to bomoi na biso ezala hotel tosalaka makambo malamu kati na biso mpo na nzambe alors ebanda koloba esika ba malédiction ezoya diable azokobeba bipepe po ba famille touti eza na ba condamnation eza na botel ezokoloba alors biso faut to bâtir hotel ya nzambe elo eza important biso faut to bâtir hotel ya nzambe kati na biso tozala botel ya nzambe ko renverser botel on eza na ba famille na biso to ko renverser yango nini
na ba sacrifice tozo sala pa nzambe na ba prière na kolinga nzambe na kobanga nzambe na kozala correct na kozala juste na kozala intègre na kotambola na vérité na kozala na alliance na nzambe ndenge no azalaki osomona. Alors soki tozo sala ba biloko neza tozo bâtir hôtel na ya nzambe, alors puissance hôtel ya bandoki ya ba sataniste ya ba pharmacien ya ba tamabe na kati ya mokili so ko réclamer ba ekozala na pouvoir likolo na biso te, ou bien ba o ba puissance ya ba hôtel o eza na kati ya ba famille auto wuti eza na ba hôtel biso mo te ba famille na biso to wuti to yoki ba témoignage nzamba bimisi ba makambo eleki makambo ba sala ba hôtel ezali soki o prier te na mabota bongo moyo sala bien zate vina eza ya kobeba vina eza modi oza détruire eza kokufa. Alors botel ya nzambe eza pona kopesa biso bomoi. Alors tozo continuer kaka na Genèse chapitre 7 wana na verset 22 tokei. Nzamba lobi tant que la terre subsistera et les semailles et la moisson, le froid, la chaleur, l'été et l'hiver, les jours et la nuit ne cesseront point. Ozoka nzamba bi tango mokile kozalaka tango mokile zaka ko exister. Mabele banda kobota na bilanga de ba fruit banda kobota ba biloko banda kobota. Biloko ekaka lisuste na mokili. A cause kaka ya hotel nzamba bénir mokili, bénir mabele. Alobi tant que mokili zoko exister, mabele soki batie mbume banda kobota, na hiver banda kobota, na été banda kobota, na malili na moi tango no so tumbu banda kobota na bomo donc mbume banda kobota na mokili. Alors mabele zali biso, alors to sengeli to bota mbuma, de tozana pona kobota mbuma, ozana po bota ka mbuma na tanyoso. Mwana nzambe fo bota ka mbuma. A cause ya nini? A cause ya bolamo yozo sala pona nzambe, yozo hotel ya nzambe, tango zo pesa ba sacrifice malamu pona nzambe, ozo sala makamala pona nzambe, bomo ina yo ekobota mbuma l'air nyonso tout. L'air nyonso tout. Eza na hiver yo kobota mbuma, eza na été, eza na malili, eza na moi. Okobota mbuma de mwana nzamba za féconde. Al faut la féconde. Faut se multiplier. Tant faut la féconde siko zali, ozoko bota mbuma et puis ba mbuma ni soko multiplier. Mwana nzamba se multipliaka. Osomona pona nini nzambe sa bénir biso à cause ya ba sacrifice ozoko loba na hôtel. Yango tozomona ke hôtel eza très important, hôtel eza très important. Hôtel ya nzambe eza très important, vraiment hôtel ya nzambe ezali biso nzo tamso hôtel ya nzambe eza très important. Faut to sala makama malamu kati na biso e ko pesa biso bomoi. Alors kati na so sala makama be ko détruire yo. Po hôtel ya wane komi so sala kati na makama be nzo ne ko sala détruire po comme hôtel ya diable nzamba ko vendre sika mbinduti. Alors eloko vanda lingaki na lobela wana, alors hôtel ya nzambe maka bénédiction. Hôtel ya nzambe pambola kato moni no etanga bâtir hôtel nzamba lobi na komodi mokilité nzamba pamboli ye alobi ke na koboma soupe batu tende na bamaki batu na mai et puis ndenge za boatabi na tanyo surtout mobanda ko bota mbuma nzamba beni no apena bana ne baki ko se multiplier sur na mokili. Alors hôtel ya nzambe me pambolaka e batelaka e protéger ke bundela biso. Hôtel ya nzambe makila na sunde mtoloba kuna. Alors na bomo na biso za makila na isi yo za mwana nzambe bomo na yo zo hôtel o eza yo makila yesu mteloba kuna. Alors hôtel ya diable eza makila ya batu o bateka kuna loba zo détruire mokili ezo bebisa batu ezo bebisa ba vie. Alors faut qu'on renverse hôtel ya diable ko bâtir ndo hôtel ya nzambe. Eloko eza très important yangwana soki hôtel ya nzambe ezalaki renverser na bomo na yo à partir ba lelo message to tiko yoka to bâtir bomo na biso bâtir hôtel ya nzambe kati na yo comme hôtel ya nzambe o pesa ba sacrifice ya malamu ko pesa yo bomo. Tomoni Caïn Abel abande kopesa ba sacrifice ya malamu epai na nzambe. Pona hôtel na bande kopesa ba sacrifice ya malamu epai na nzambe. Caïn bande kopesa ba sacrifice ya mabe epai na nzambe. Nzambe ane ko sepa ntoko ndima ngote nzambe ane ko ndima ka ya Abel. Ya moni Caïn tisuka na ngwaki ko sala ndeko na ye mabe mais sukela ki epe mabe. Ozomona. Alors to sala ka to bâtir vie na biso ezali hôtel ya nzambe to sala mapala mpona nzambe na bomo na biso ezali hôtel. Alors to sala béni to sala protéger. Ba hôtel ya mabe faut ko longola yango ko renverser biloko no seza mabe. O eza na hôtel na famille na yo, hôtel ya famille ya papa, hôtel ya famille ya mama. O ezo ko memaka ba passe, o ezo ko maka malade hôtel ya diable. Faut qu'on renverse on a ba prière tant to sala ka faut qu'on renverse ko briser. Même nzamba zo bisa bana Israël. Bo renverser hôtel atindi Gédéon. Abi Gédéon zali fanya héros. Akutala ki na Gédéon.
na J chapitre 6 wana kaka tellement bana ezole bandai ko souffrir passe eleki nzamba abwakisi bango bamanja bainemi bakomi konyokola bango koboma bango kosala bango makambo mabe nzamba alobi nzamba ekokuta na Gédéon ayebisi Gédéon moni paso bino bozomona ezali pona nini libota na bino na pata na ndaka tata na bino botel ezali yango mtezo konyokola bino. Donc na bandako to wuti so ya autant tozo mona ba famille bato bali ko sambela te bato bali ko changer te bato baza envoûté bato baza tourmenté bato compliqué ba comportement bato donc yeba botel eza na ndako papa ko nezo ko réclamer bino ko bitu na ba question te elo ni ko sala na ba prière ko luka nzambe na ba jeune ko luka nzambe ko bonda ko tamona banga nzambe ko renverser ka botel wane kuya o no ba papa ba sala ki ba parents ba sala ki na bandaka banganga na ba magicien botel eza ba sorte belé misubu na famille misubu zana ba mpungu misubu zana ba kodia misubu zana ba nzamba bikiko misubu zana ba nzungu na sa mbeto na ndako na bino bwana nzungu hotel nzungu wana papa na bino chaque bino mama na bino akenda hôtel ngo chaque butu ba maloba kuna c'est ça hôtel yanga na hôtel ce sont les hôtels des hôtels zana ba sorte belé oyo réclamaka bato ozo mwata mso mona mso zana ba maison kilte ba hôtel na kati bakenda kukuta na kuna baloba ba makambu pona ko bebisa ba via bato. Alors faut qu'on renverse biloko wana banzungu ba milangi ba kalebasi ba mpungu ba kodia ba nzamba bikeko biloko noso ba force ba puissance noso sana ba hôtel wana faut qu'on renverse yango et puis qu'on bâtir hôtel ya nzambe po epesa bo mwende to moni nowe ayaki ko bâtir hôtel ya nzambe po to mokile kufi biloko noso sili no alobina sala nini po nzamba sala quelque chose asaki nini a bâtir hôtel alors nzambe tanga ki solo na nzambe ko pambola bango. Alors c'est ça que biso peto sala ya wana faut qu'on renverse botel ya diable ko bâtir botel ya nzambe pona bénédiction ezala na kana biso et puis nzamba za na kana biso et puis makila na Yesu ezala na biso po hotel ya nzambe za makila Yesu ndi mto lubaka. Alors léon na moni to suki a vraiment comme ça to continuer ngo lundi message o to continuer ngo vraiment lundi lundi ou bien mardi tant que sala ba enseignement na to sala ba prière na biso to ko lobel makambo ya botel o. Alors nzamba pambola nzamba mona mama Gerli